Mawa te, mokili mawa te. Nzambe, Nzambe na ngai ye mame, Nzambe aoka mawa te. Nzambe obundela ya te ya nanga motema malamu ya tete ya tete meme baofinga yoka chacha botika. Mama, mame ya deta tika yawa ya nanga. Mame ya deta komisi bato maboma. Ya changé, ya changé. Namoni eza ye namoni eza ye te. Ah, Josiani, batela zemi. Akende mpona yolela yo, yolela yo, ya tete, yolela yo mpona nini? Esalanga bien pema. Ozali ka boye mpona nini? Ya nete, ya nete nanga nalongi yo, ya nete amonani abuli tro, ya nete abundi, ya nete abebi, ya nanga komi mwindu, ya nete na ngai akomi mwindu. Mama yaki na nga mi José bashasha na nani babengangaka ya dete, ya dete ya na ngai ye nakoka olongola ya wana te. Ya dete na ngai nabengako ya dete ya na ngai do tika do koloba te. Mama ya dete na yango na emission do okoka te, tobanda oseka leki na ngai. Tika eboloba te, tala vie, tala famille. Mama na asali ya dete boya na ngai nakangeli yo motema. Adete, adete, soki tadete, adete alibisaka bato, adete balibisi yo te mpola nini? Yaya, yaya na ngai ye, adete change, adete na ngai ye. Biso boye mpo nini? Mpo nini olela yo? Tokokolela boye te, tokolela bakamera te, tokokolele boye te, boye te. Tofete, tokata fete, tosepela. Ya dete kende oyo lelo boye, boye mpo na nini? Boye mpo na nini? Nzambe, Nzambe, ya dete akufi na komona monoko. Seigneur, ya dete akufi na komona. Nzambe. Nzambe, adete azalaki 100 ya kobika, adete azalaki sur. Alanda panza sango ya Congo, vraiment c'est triste, c'est triste. Tomoni corps ya ADT ya Kimpui, tomoni yango, ADT akufi, atiki biso. Nabandi bozomona bajosien mondele bazolela awa, bashasha dokolo bazolela, bozomona bami José bazolela. Nayebi biso bana maison mare mpenza bakufeli. Tolingai tomona kimona meso, lelo tomoni mpenza kimona meso. Vraiment, oyo nyonso boza kokɔta doute na liwa ya ADT, ADT aza su na biso te. Corps ADT, lobi bakotala yango su pour la deuxième fois samedi. Corps ya ADT ezokende Kinshasa. Vraiment pasi mpe mawa ya bino mopanzi sango ya Congo. Todeplasaki mpena mpo toya kozwa information na source. Tomoni mpenza na source ke ADT aza na bomoi te. Yango nakosenga na mosikasika, mosikasika nakozwa ye su mpo na mbala ya mibale. Blaise Mosika nakozwa ye mpo na mbala ya mibale. Vraiment, komona nzoto ya ndeko na yo ADT ndenge alali wana esali yo ndenge nini? Edino, nakoki kuta kotala te. Natali yanki oyo tosekaka, moto na nga buda oyo namoni wana, nandimi teke eza nkiya. Mais Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka, topesaka lokumu na Nzambe. Belulu Vado ya kuna matata, namoni ye mpe na ligne. Oui, Odilo Amos le Odilo Amos le guerrier, moto no yanki akei ato wana morgue. Donc eza mpasi trop. Namoni mpe mare na biso Miriam Alela aza awa, donc na famille. Eza kaka mpasi, eza mpasi edino. Donc moyen kutu naloba trop ya te. Eloko na kosenga kaka bamusicien nyonso tokutana vendredi, tobeta yanki ata guitare, mpo avandai na biso baartiste, ezala oza musicien ya orchestre nini, tozala wana. Mais déjà ntango tozoba ADT wana aza côté technique, non? Aza na yanki, aza intelo, yanki aza intelo, yanki asali makambo ebele na maison mère. Nga voyage, ba voyage ebele na bayanki. Yanki akota na makambo administratif ya kosala makambo ya mikanda, makambo tout. Donc azalaki mpena koza, donc Venton nandimi taka kozala lisusu soda boye, oyo yanki azalaki partout. Donc alakisaki mpena ki intellectuel na ye. Akota partout na internet, akanga bakampagne mabe na internet, asala makambo ebele. Donc nayebi so eza mawa trop, eza mawa trop vraiment. Donc nakokoka kuti wana alobaki mpena ke nakoke bulo te, navandela motu na nga ti bakokunda ye. Fana Babota azolanda yo, oyebisa ni Fana. Fana, yebisa mobali no ya guitariste, vendredi tokobetela ADT, aya azala, esala bien. Bamusicien tu bazoyoka nga, yanki aza motu na biso, atielaki bino bapo, akabelaki bino ya maison mère, tozala wana, esala bien. Merci Blaise Mosikasika, vraiment nazwa ta mingi te. Merci Dino. Vraiment toya mpe na Jokwele, Jokwele oyo toyebaki mpe mwana ya Wenge, vraiment aye kokabula na biso mawa. Jokwele, mwa message kaka na ndenge tokufeli na maison mère na Wenge. Pour l'instant, pardon. Merci beaucoup, comprendre émotion na ye, akoki koloba te lelo, mais totambusa mwa micro balader ndenge ezalaka kaka. Nazomona bandeko baza ebele awa, mais moyen kozwa bango mpenza eza mpenza te. Eza pasi, eza pasi, fallait bo vivre awa, nde falaki boya bo vivre, mais lokola boyi te, bokolanda yango à travers Panza Sango ya Congo, étoile d'amour, top modèle des médias, le véritable diamant noir Gisèle Ewumba, Queen Fana Bicho. Dommage kaka omonani te, falaki ozala. Noela original, merci BBC. Pichu Mangaya mpe toza na ye awa, toza mpe na Vie Rojani. Vie Rojani aza mpe na biso elongo, toyebi te soki akopesa message nini na baye baolanda biso na moment oyo. Merci Vie Abia koloba l'air moko, mais totambusa toujours micro na biso, eza mosala na biso. Merci, merci balanda Panda Sango ya Congo, nde totambusaka micro. Nayebi te tokomokoma na suka masolo na biso, donc mingi ya koloba eza nango te. Information nga nakoki kopesa bino na pokwa lelo eza nde yango oyo. Vraiment, Andy, c'est pas le moment ya kokota, c'est pas le moment ya kokota. Babi tokozanga kozwa papa oyo te, babunda mingi mpona Wenge, babunda pena mingi mpona Wenge. So natiki aleka, eya lokola nasali lisumu. Mbuta, mwa message. Franchement, tobaluka mwa boye mpona nazomona mwa contre jour. Ouais. Oyo aki aza mpenza petit frère oyo azalaki kobundela mosala oyo ya bino. Ndenge oyo mpenza edino oza mpenza oyo osalaka mosala na yo ndenge oyo esengeli. Et voilà, aza kolinga avaloriser mpenza misala na bino, aza kodénoncer bambuta Fraga akii mpona mpasi mpenza ya monene. Donc makambo ezozanga ya koloba quoi, mais tokozala na bamoment tokoya komémoriser mpenza. Donc bien, aza moto oyo il faut toimmortaliser, toko jamais kobosanaka ye. Tozokata bamisala, tozokolala libanda, kolanda oyo ya biso mpenza ndeko aki. Toremercie mpe bino mpe mingi na oyo nyonso bokosala, surtout balobaka na nini oyo banduleman, oyo banduleman bazalaka soki ndenge nini, oyo oyo eloko nyonso nabelela. Soki obeleli oyo bato balobaka mpona banduliste ke oyo banduliste, non, non, non. D'abord nduliste azalaka nanu ndenge aza sikasika, voilà, ndeko mpenza ozomona ke eloko nini soki ayoki, donc partout, donc il est là, donc tout ça. Trop bob yanke akei, koza nzela biso nyonso oyo abeti maboko, mais lobi ezala ye. Merci, ne mosusu ye mpe akufa na mai. Merci, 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 merci Blaise Mosikasika, merci Mbuta na biso, merci balanda Panda Sango Congo. Nazomona champion Chura Chura Mboma imbattable ya Kimpu ya tiki biso, étoile d'amour, top modèle des médias ya Kimpu ya tiki biso. Wenge Muzika toza na matanga. Vraiment ngai nayaki nasala mosala na ngai oyo nakoki kosala. Bomoni Die Kitomi mpe eyo Die Kitomi auti komona corps ya ndeko na ye, nayebi te soki esali ye ndenge nini. Ya mawa, omoni vie oyo eza rien. Eza rien, Edino, eza mawa. Faut pas tomisala na mabe. Non, mabe eza te. Ndenge olingaka biso, biso mpe vraiment faut tolinga yo. Ntango toza vivant, faut tolingana. Po lelo oyo tomoni komona ndeko na yo ndenge alali wana. Alali bongo ya pasi. Eza pasi. Nzoto eza eloko pamba, nzoto eza eloko pamba. Ba condoléances mosusu na famille biologique na ye, na biso bato wana diaspora, na bato ya Congo. Vraiment merci mpona service na bino Edino. Nazoloba yango tout le temps na mosala oyo bozosala. Soki bino te, message eyokende te. Nzambe ya pambola bino, abatela mpe mosala oyo. Mosala oyo biso tolingaka oyo ya yo ekende mpenza liboso. Merci. Na biso ezaki mosala na yo ekende liboso. Donc tala ti ya basuivi ya bakoto oyo. Donc soki bolingo eza te, okoma koto te na zone industrielle. Merci. Merci, merci Dieu Kitomi, l'explorateur. Vraiment, on est ensemble toujours. Merci. Pour la maman boye tokozangaka présence faut ezalaka toujours, tondo ozalaka toujours. C'est la famille. Merci. Balanda panda sango Congo, balanda panda sango Congo. Vraiment, tokomi na suka masolo na biso, étoile d'amour top modèle. Vraiment, boza toujours connecté branché na panda sango Congo. Namonaki falaki na rajouter mutu moko awa, mais namoni que c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Vraiment, bozala toujours connecté branché na panda sango Congo. Ngai nakomi na ngai na suka ya masolo oyo nakoki kopesa bino mpona mokolo ya lelo eza yango wana. Awa toza na bomoni, toza mpenza na, toza mpenza na morgue, morgue oyo ya Vitaneuse. Nalakisa bino mwa moke espace yango nde ezalaka. Bomoni mpona kokóma awa bozomona place yango ti yango wana. Donc eza mpenza boye yango mingi ya koloba eza te. Ngai nakomi na suka masolo, nakomi na suka masolo. Tozali awa, toza na beauté image, toza na Rita Kimanga. Ozomona bango oyo baosala mpe boulot na bango ndenge mpe nasala boulot. Vraiment tolakisaka amour babi na ntango ya pasi fo tomonanaka. Bato balingi kaka ntango ya bisengo, ntango ya bisengo eza nango mpenza, ezalaka nango kaka, mais ntango ya pasi mpenza yango nde yango oyo. Merci balanda panda sango ya Congo. Rita Kimanga, soko opesa mwa message moko ya moke et puis tokabwana biso. Message eza kaka bandeko na nga, tolingana. Danger azala te, danger eza courant. Tolingana, tozala bomoko, eloko yango wana na koloba po komona ADT ndenge alali, ça fait trop mal, ça fait trop trop mal. Voilà. Merci beauté image alobaki déjà. Bon, nga pe na clôturer masolo na ngai. Bozala toujours connecté branché na panda sango ya Congo. Vraiment à tout à l'heure. Continuité nango yali. Merci, ciao.